Msaombe alinga kimo kilimingi, yango wana pesa kimo anayese moko. Poete moto nyoso akondimela ye, akufate, kasi azwa bomo ya seko. Nzaombe atinda kimo anaye na mokili, akati la batu etumbute, kasi ya biki sabango. Leloyo, batu mingi vazali kolanda Yezu. Mikanda mine ya sango malamu ezali kolakisa ebandeli ya bomo ya mokristo. Ekoma mina mwa bokeseni, kasi lisolo oyo ezwami penza na mokanda ya Luka. Na komi pona yo Théophile, lisolo ya makambo ndenge elekaki kati na biso, nasali yango po ososola bosolo ya mateya ozwaki. Tango Kaisala Augusto azalaki mokonzi ya Roma, pe Herode mokonzi monene ya Judea, Zambe atindaki anzelu Gabriel na mboka moko ya Galilea, kombo Nazareth, epai ya ngondo na kombo Maria. Bangate Maria. Ozwingolo liboso na Nzambe. Okozwa zemi pe okobota mwana mobali. Okopesa ye kombo Yesu. Ekosale maboni na ye mobali te. Molimo mosantu akokitela yo. Yango wana mwana mosantu okobota. Akobenga mwana ya Nzambe. Bokonzi na ye ekosila te. Sima Marie akei na mboka Yudea. Epai ya ndeko na ye Elizabeth. Ye mpe azali na zemi. Elizabeth! Maria! Ndeko Maria! Pambolami kati na basi nyoso. Pe mwana kati na yo apambolami. Otango pesinga mbote, mwana kati na ngai, aningani na esengo. Motema na ngai ekumisi mokonzi. Pe molimo na ngai esepeli na Nzambe mobikisi. Banda lelo bato bakobenga nga mwasi ya esengo. Oyoka batu ya Nazareta, mokonzi Kaisala apesi mitindo, batanga motuya ya bato, na bamboka ya Galilea pe ya Judea, bato yonso bakomisa nkombo, moto na moto epai ye abotamaki. Maria na Yosefu bakei Betleheme na Judea kokomisa nkombo na bango. Kasi esika ezalaki te na ndako ya bapaya, balali na ndako ya bibwele. Ezalaki na babateli ya mpate na butu kobatela mpate na bango. Angelo abimeli bango pe nkembo na Nzambe engengeli bango. Lelo na mboka na Dawidi mobikisi abotami ye Kristo mokonzi. Babateli mpate bakei mbangu kotala mwana alalaki na elielo ya bibwele. Bazalaki bato ya liboso oyo bapanzaki sango ya mbotama ya mobikisi. Sima ya poso moko bakati mwana ngenga, bapesi ye nkombo Yesu. Yosefu na Maria bamemi ye na Yerusalemi bapambola ye na Nzambe. Simeon na moto malamu mpe ya sembo azalaki na tempelo, molimo alakaki ye ete akokufa te kino amona Mesia. Sikoyo tika mosali na yo akufa na kimya ndenge olobelaki ngai. Pona moni mobikisi, Nzambe aponi mwana oyo.
Nzambe apambola bino. Wana basilisi kokokusa mibeko na Nzambe, balongwe Yerusalemi po na kozonga na Nazareta. Ekoma ki Yesu na mibu zomi na mibale, bamemiye na feti na Yerusalemi. Tango bazonga ki Yesu atikala ki na tempelo na Yerusalemi, baboti na ye bayeba kite. Bazonga ki Yerusalemi koluka ye, sima ya mikolo misato bakuti ye na tempelo kati na batei pe bampaka. Oyo mwana nani nazali kotuna mituna boye? Aoti Nazareta, tokanisi azonga ki na biso, bolimbisa ye. Banso bayoka ki ye, bakamwa ki mayele na ye. Ah mwana nangai, boni osali boye, toluki yo mingi ngai na tata na yo. Pona nini boluki ngai, boebite ete na sengeli kosala mosala ya tata na ngai. Yesu azonga ki na bango na Nazaret, akola ki mpe azala ki mayele mingi, asepelisa ki Nzambe mpe bato. Zomi na mitano Tibera azali mokonzi, Ponce Pilate moyangeli ya Yudea, pe Herode mokonzi na Galilea. Ana na Kaifa banganga ya Nzambe, liloba ya Nzambe sakolama kina Yohane na Lisobe, atambola kina Yordani kopesa libati ya kobongo la motema pe kolimbisa masumu. Kobongwana, bokima masumu, kobatisa mape Nzambe ya kolimbisa bino. Denge ekomama na mokanda ya mosakoli Isaya. Bongongo koganga kati na esobe. Bobongisa nzela pona mokonzi. Ezala malamu pe etenga mate. Mabulu ezipama. Ngomba nyoso elalisama. Nzela etenga ma esembolama. Bozi pa mapulu na nzela. Boye moto nyonso akomona lobiko na Nzambe. Tosala nini? Yebisa biso. Boyo kangai libota na nyoka. Tosala nini? Nakisa biso ndenge ya kosala. Moto azalina lilamba mibale apesa moko na moninga. Oyo azangi. Pe oyo azali na bilei akaba yango. Motei. Biso bafuti simpako. Tosala nini? Kobakisa eloko te na oyo batindi bino. Pona biso basoda. Olobi nini? Kobotola biloko ya bato te pe bonyokola bango te. Bobukela bato makambo ya lokuta te, bosepela na lifuti na bino. Yebisa biso, ozali Mesia. Gai na batisi bino na mai. Kasi mosusu aleki ngai na nguya akoya na kokite kofungola singa ya sapatu na ye. Ye nde akobatisa bino na molimo mosantu pe na moto. Akokabola mbuma na matiti, akobomba mbuma na kitunga na ye.
pe molio mosanto a kiteli Yesu na lolenge ya ebenga. Pe mongongo elobaki na likolo, oyo azali mwana na ngai ya bolingo na sepeli na ye. Yesu azalaki na mibu 30 ntango abandaki mosala na ye. Utaki na Yordani atondi na molimo, molimo amemi ye na lisobe, kuna sata na ye komeka ye mikolo 14, na mikolo yango alei te. Satana alobi na ye, soki ozali mwana na Nzambe, loba na libanga oyo ebongwa na lipa. Ekomama, moto akobika kaka na lipa te kasi na liloba ya Nzambe. Satana amemi ye likolo penza, pe alakisi ye bokonzi ya mokili ya nse. Na kopesa yo nguya pe bozwi na yango nyonso. Yango epesa melingai pe na kopesa na moto oyo na lingi. Boye soki ofuka melingai nyonso oyo ekokoma ya yo. Eko mama, okofuka mela kaka Nzambe. Pe okosaela kaka ye. Ma Satana amemi ye na Yerusalemi ati ye likolo ya tempelo. Soki ozali mwana Nzambe mibwaka na se, po ekomama ete, Nzambe akotinda banzelu babatela yo, pe bakoyamba yo na maboko po lokolo na yo etuta libanga te. Ekomama pe, okomeka mokonzi Nzambe na yo te. Yesu akei na Nazarete esika akolaki. Bote. Bote. Kolo ya sabata, Yesu akoti na tempelo ndenge ya mesana. Basengi ye atanga mokanda ya mosakoli Isaya. Mokonzi akiteli ngai. Aponi ngai na mema sango malamu na babola. Atini ngai na bimisa bakangami. Na bikisa bato bakufa miso. Na silisa pasi ya bato banyokwami. Pe na sakola mbula oyo Nzambe akomonisa ngolu na ye. Alobi malamu. Makomi oyo ekokisami lelo, boyoki yango. Ekokisami lelo? Kaka Mesia nde akoki kokokisa yango. Ndenge nini tokoyeba? Solo bokoloba na ngai lisese oyo, monganga mibikisa.
mpe lisusu sala na mboka na yo makambo toyokaki osalaki na Kapenaum. Ya solo na lobi, mosakoli bandimaka ye na mboka na ye te. Na maloba oyo Yesu amilakisi ete azali Mesia, moponami mpo na kobikisa bato. Bayuda bandimaki ye te. Balingaki kobwaka ye na nse ya ngomba, kasi aleki kati na bango pe akei. Na bongo akei na Kapernaum na mboka Galilea. Mboka mobimba ezalaki na se ya bokonzi ya Baroma, pe bato bazalaki kozela Mesia aya kosikola bango na bowumbu. Mata na boîte na yo. Hey, mata. Akotika biso? Akotika biso te. Zala na biso. Akote ya biso. Mokolo moko batomi bale bazala iko sambe. Moko mofalisayo mosusu mofuti pako. Mofalisayo atele makipe asambela kiboyi. E Nzambe na tondi yo po na zai lokola miyibi te, bato mabete to bato ekobo te. Na tondi yo po na kokai na moto yo te. Na kila kambala mibale na poso, pe na pesa kandambo na zomi. Kasi mofuti pako atele mi pembeni aboyi kotala likolo, ami yo ki mawape alobi. Nzambe yokela ngai mawa, ngai moto na masumu. Ya solo na lobi na bino, moto ya zonga ki epai na ye alimbisami kasi mofalisai te. Po moto akomi tombola bako kitisa ye. Oyo akomi kitisa, bako tombola ye. Kusa bwato na esika ya mozindo. Yo na baninga na obo bwaka minyama na mai. Oh, motei, tosali mingi butu mobimba. Peto zio elo kote. Kasi ndenge otindi, na kubwaka monyama. Zaki, Johan. Zaki, Johan, Busa Boatu, Busa la Noki Noki. Nakamwe. Eko ki. Eko ki. Longwa pene na ngai mokonzi. Nazali mosumuki. Kobanga te. Po okomi moluki ya bato. Boya pe boyoka ngai. Molimo na bino ekobika. Boluka Yawe bobele ye tango azali pene pene. Motombo kipe moto ya makanisi mabe atika yango. Azongela Yawe akolimbisa ye. Pe akoyokela ye mawa. Boko zala na esengo pe boko tambwisa makati na kimi. Azongela
Yesu, na bondeli yo bikisa mwana na ngai. Yo kela ngai mawa akokufa azali mwana moke. Na bondeli yo motei. Ndeko kanga motema. Yesu, mwana kufi kotungisa ete. Kobanga te. Dima kaka akobika. Kolela te. Mwana na yo akufite alali. Mwana. Telema. Pesa ebilei, kasi koloba na moto te, makambo esalami awa. Na sima, Yesu amoni mofuti mpaku na kombo Matayi Lewi, afanda kine sika ya kofuti mpaku. Landangai. Nasima, Yesu akendaki likolo ya ngomba kobondela butu mobimba. Na tongo abengi bayekoli na ye mpe aponi zomi na mibale po atambolaka na bango abengi bango bantoma. Simoni apesi ekombo Petelo. Andele ndeko ya Simoni. Yakobo. Na Yohan. Filippo. Pe Batelemi. Matai. Na Toma. Yakobo mwana ya Feo. Simoni Mozelote. Pe Yudasi mwana ya Yakobo. Pe Yudasi moto ategisa kie.
esengo na babola bokonzi na nzambe ezali ya bino esengo na bato bazali na nzala mpo bakotonda esengo na baleli mpo bakosepela esengo na bino bakoyina bakoboya bakofinga mpe bakomona bino mabe mpo na ngai bosepela mpo na yango mpe bobina na esengo lifuti na bino ezali na likolo se bongo bankoko na bango baniokolaki basakoli. Nyonso yango oyo. Boni, nyonso yango oyo. Mawa na bino bato ya mbongo. Bobo si bomengo na bino. Aboyi mbongo, azali boma. Mawa na bino bozali koseka. Bobo komi tungisa pe kolela. Mawa na bino bato bazali kolobela malamu. Kala pe basalaki bongo na basakoli ya lokuta. Kasi mpo na bino boyoka ngai, bolinga banguna na bino. Bozala malamu na bayina bino. Bopambola bango. Bondela mpo na bato baniokolaka bino. Soki babeti yo mbata na litama, pesa pe mosusu. Soki akamati kazaka na yo, tika ya kamata pe simisi. Pesa na moto asengi yo. Soki moto azwi eloko na yo, koluka te azongisa yango. Bosaela baninga oyo bolingi basaela bino. Soki bolingi se bato balingaka bino, mpo na nini bokozela lifuta? Bapakano mpe basalaka bongo. Soki bosalaka malamu bino na bino, mpo na nini bokozela lifuta? Bapakano mpe basalaka bongo. Basimbi ye ndenge nini? Alobeli nini? Nasepeli te. Te. Bolinga banguna na bino. Bosaela bango malamu. Bokabate mpo na litomba. Bongo bokozwa lifuta monene. Mpe bokokoma bana na Nzambe. Oye azali malamu epai ya bato nyonso. Botonda na bolamu ndenge Nzambe atonda na boboto. Yesu bikisa biso. Bosambisa te mpo bosambisa mate. Bokatela etumbu te mpe bakokatela bino te. Bolimbisaka bakolimbisa mpe bino. Yesu lakisa biso nzela. Bopesa mpe bokozwa. Bakopesa bino se ndenge bopesaka baninga. Mokufi miso akoki kotambusa mosusu te bakokweya banso na libulu. Mpo na nini omoni lititi na liso ya moninga na yo kasi nzete na liso na yo te? Motei, kamba biso. Tosengeli na yo kolo. Esengo na mama oyo abotaki mpe amelisaki yo. Esengo na bai bayokaka mpe batosaka liloba na Nzambe. Nalingi nasolola na ye. Okanisi akoki kozala Masiya. Simoni mofalisai abengisi Yesu na ndako na ye. Yesu akei epai na ye mpe baliaki elongo. Bana bobima libanda, boyoki ngai. Bokende, bana oyo motungisi mingi. Kosala nini? Nayebi te.
azo sala nini? Soki moto oyo azali solo mosakoli nde ayebi mwasi oyo asimbi ye. Ete azali mwasi ya ndumba. Simoni nayebi ye. Nalingi nayebisa yo, bato mibale badefaki mbongo. Moko kama mitano mosusu tuku mitano. Moko te akoki kofuta, alongoli bango nyongo yango. Nani akolinga ye mingi? Ezali moto oyo azalaki na nyongo mingi. Olobi malamu. Tala mwasi oyo. Nakoti na ndako na yo opesi ngai mai ya kosukola makolo te, asopeli ngai pisoli na makolo pe apangusi ngai na suki na ye. Oyambaki ngai te tango na yaki. Kasi ye nde ayambi ngai na makolo. Opakoli ngai mafuta te. Ye apakoli ngai malasi na makolo. Solo na yebisi bino. Bolingo na ye elakisi ete masumu na ye elimbisami. Moto alimbisami moke, akolinga pe moke. Masumu no elimbisami. Kondima na yo ebikisi yo kende malamu. Ateaki sango ya bokonzi na Nzambe, bayekoli bazalaki na ye elongo pe basi alongolaki milimo mabe. Maria Madeleine, Zani mwasi ya Kuza mobateli biloko ya Herode, na Suzana. Herode akangisaki Yohane Mobatisi po apamelaki ye na tina ya mwasi ya ndeko na ye, oyo ye abalaki. Moyekoli moko ayebisi Yohane makambo Yesu asalaki. Loba, pene na mboka na ina, bazale kokende na ebembe na lilita. Mwana ya mwasi moko, Yesu amoni ye ayoki mawa. Asimbi sanduku alobi, elenge telema, mowe ya telemi, pe Yesu apesi ye na mama naye. Tuna ye, soki azali moto Yohane alobaki akoya, toto sengeli kozela mosusu. Motei. Motei. Yohana tindi biso totu na yo. Soki ozali oyo asengeli koya, toto zela moto mosusu. Boyebisa Yohana oyo bomoni pe boyoki. Bakufi misu bamoni, biboso no batamboli. Esengo na moto akondima ngai. Matala mapeka. Tramoni? Namoni Yesu. Moto moko akenda ekolona mbuma. Tango ya kolona ndambo ekweyi na nzela pe eniatami. Bandeke bayei kolia yango. Mbuma mosusu ekweyi na mabanga.
sima ya kobima ekauki po ezanga kimai. Mbuma mosusu ekwei kati na nzube. Ekola ki na yango elongo. Pe ezipi yango. Nde mosusu ekwei na mabele kitoko. Nkona ekoli pe eboti mbuma. Mbuma moko mokama. Motei, mpo nini masese liboso ya bato? Sekele na bokondi na nzambe lakisami na bino. Kasi po na bamosusu elobami na masese. Po batala kasi bamona te. Pe bayoka basosola te. Tala tina na lisese oyo. Mbuma, ezali loba na nzambe. Mbuma ekwei na nzela ezali ba oyo bayoki. Nde Satana alongoli yango na mitema noki te bandima po babika. Mbuma ekwei na mabanga ezali ba oyo bayambi liloba na esengo. Kasi bazangi misisa. Bandimi po na tango moke. Tango komeka mekoya, batiki kondima. Mbuma oye kwei na nzube ezali ba oye bayoki liloba. Kasi bazali kotungisa mape kokangama mpona bozwi pe bisengo ya mokili. Mbuma na bango etelaka te. Mbuma na mabele kitoko ezali ba ebayambi liloba babombi na motema pe basaleli yango. Molende na bango ekobota mbuma. Mwinda epelaka po na kozipa mate, to kotia yango na se ya mbeto. Batia kande likolo na mesa po ete bato bamona pole. Mabombani makoyebana, pe nyonso ya nkuku ekoyebana, pe ekobima na polele. Bosala keba na koyoka na bino. Oyo azali na mingi bakobakisela ye. Kasi moto ya zangi bakozwa ata moke oyo azali na yango. Motei. Mama pe bandeko no basili koya, basengeli na yo. Mama pe bandeko na ngai bae bayoka kaliloba, pe batosaka. Mokolo moko, Yesu alobi na baye kolina ye, tokati sa ebale. Tango ya bokati si, Yesu alali. Manabino. Sima ya kokatisa basemi na mboka Gereza oyo etalani na Galilea. Yeah.
Yesu, ozali mwana nzambe. Nini yona ngai? Nabonde liyo, pesa ngai tumbu te. Loba kombo na yo. Tozali ebele. Tabonde liyo. Koma kabiso, nagena te. Tinda biso, tokota. Nabangulu, wana. Hey! Montelema! Montelema! Osonga! Emili Momabe et Bimikati Naye et Koti Nabangulu. Nyoso. Tika, nakine na yo. Zonge pai na yo. Yebisa o nzamba sali. Suna ba yekoli ba kina bete Saida. Batomingi balanda kiye. Petelo alobi Motei loba na bato oyo bakendi tinda bango na bamboka mpe bilanga ya pembeni po bazwa bilei mpe esika ya kolala po awa ezali esobe. Olei sabango bino moko tozali se na mapa mitano pembi simi bale. Pambolama, oh mokondi nzambe ya mokili mobimba. Oh ya pesa kabato bile. Batu balobaka nazali nani? Basusu balobaka Yohani Mobatisi. Basusu balobaka ozali Elia. Pe basusu ozali moko kati na basakoli ya kala. Azongi na bomoi. Bongo pona bino. Ngai nazali nani? Ozali Masia.
boloba na moto te. Mwana na moto akonyokwama bakoboya ye. Bakoboma ye. Sima ya mikolo misato nde akosekwa. Kolanda ngai na kolanda yo motei kasi tikana kende kolaka libota na ngai moto azali kosala elanga tali na sima bongi na miso na nzambe te moto alingi kolanda ngai amiboya ye moko ameme kulusu na ye alanda ngai oyo abombi bomoi na ye akobungisa yango kasi oyo abungisi yango mpo na ngai akobika Litombani ni kozwa bozu ya mokili molimwe bunga. Soki moto ayo kinga isoni pe maloba na ngai. Ngai pe na koyoka isoni tangu na kozonga na kembo na ngai. Na lukumu na tata pe na banjelu na ye. Solo na lobi na bino. Mingi na bino bako kufa te ya mboba mona bokonzi na nzambe. Yezu akei na Yohane, Zaki na Petelo, bamati na ngomba mpo na kobondela. Tango azali kobondela, elongi na ye ebongwani pe bilamba na ye engengi makasi. Mbala moko basakoli mibale ya kala Mose na Elia, bazingami na nkembo mpe basololi na ye. Okosala mokano na nzambe. Okokufa na Yerusalemi. Tango Mose na Elia bakei, Petelo alobi. Motei, ebongi malamu tozala awa. Totonga ema misato. Moko ya yo. Wana ezalaki ye koloba, moko ya Mose, lipata ebimi pe ezipi bango. Moko ya Elia. Babanga kimpe mongongo ebimaki na lipata. Ye azali mopona minangai, boyoka ye. Mwana se moko na ngai bayeko liba bengani milimo kati na ye kasi bakoki te bato ya kondima moke tango boyi nasengeli kozala na bino yaka na ye Oh, my God.
Abikisami, ah, babo tezaili susute. Tale longe komi kitoko. Sabiso kobondela ndenge yo wana lakisaki baye koli na ye bobondela boye tata na biso ya likolo kombo na yo ekumisama bokondi na yo eya mokano na yo esalema na se lokola na likolo pesa biso bilei ya mokolo na mokolo limbisa mabe na biso lokola tokolimbisa kabaninga batela biso kati na komekama bikisa biso na mabe. Bosenga pe bakopesa, boluka pe bokozwa, bobeta pe bakofungola bino. Po oyo akosenga akozwa, oyo akoluka akomona, pe bakofungola ekuke na oyo akobeta. Tata nani akoki kopesa mwana na ye? Nyoka soki ya sengi mbisi, tonkoto soki ya sengi maki. Bato mabeba pesaka bana na bango biloko malamu. Boni tata na biso na likolo ako pesa moliu mosanto tena bato wako senga ye. Na lobi boye, bomi tungisa tena bomo ina bino na tina na bilei. Peli susu pona nzoto na bino soko bokolata nini. Po bomoi eleki bilei, pe nzoto eleki bilamba. Botala bandeke, babuka kate pe babomba kate. Kasi nzambe aleisaka bango. Kasi bino boleki bango na motuya. Nani kati na komitungisa na ye akobakisa mikolo na ye? Soki bokoka te na makao mike, pona nini komitungisa? Botala bokoli ya matiti oyo. Esala kate pe tonga kate. Na lobina bino na bozuya Salomo alataka koleka yango te. Soki nzambe, azali kolatsa matiti esobe lobi ebwaka mina moto. Nzambe akozanga kolatsa bino. Bato na kondima moke. Bakisa kondima na biso. Soki kondima na bino kokai na seneve. Bokolo bana nzete. Longwa awa pe kende na ebale. Eko sale mabongo. Kama na masumu eko zanga te, kasi mawana oyu ako yeisa yango. Eleki malamu batia elibanga na kingo babwaka ena mai poete ya kweisa te moko na bilenge oyu. Bokondi na nzambe kokani na nini? Ekokani na mbuma ya seneve moto alona kine langa. Eko minzete monene bongo bandeke ba eko sala zala na bango wana. Na sosoli kutu makambo alobi te. Mpo na nini ozali komela mpe kolia na bafutisi mpako mpe bato ya masumu?
moto ya nzoto makasi ya lukaka munganga te bobele mobeli na yaki pona bato malamu babongwana te kasi pona bato mabe loba na biso makambo kitoko ya bokonzi na nzambe banga te etonga moke po tata asepeli kopesa bino bokonzi tekisa nyonso ya bino pesa babola mbongo bozwa saki oyo ebebaka te bobombisa bozwi na bino na likolo kuna ekobeba te to moyibi akoki koyiba te mpe mpese ekoki kobebisa te mpo epai bozwi ezali motema mpe lokola mwasi okangolami na bokono na yo tala tala biki ezali likamwisi abiki kumisa mokonzi mpe bambolama kumama motei bambolama tokumisa nzambe mina mwambe ya mpasi nzambe abatela yo mikolo motoba ezali mpo na misala yaka kati na mikolo wana kozwa libiki mokolo na sabata te bakosi bofungolaka mpunda to ngombe na bino mokolo na sabata ya komelisa yango mai te natuna bino naino mwana ya balayama oyo satana akangaki mibu zomi na mwambe ekokaki ta kangwama na sabata motei malamu nasala nini mpo nazwa bomo ya seko nani malamu moko te azali malamu se nzambe oyebi mibeko kosala ekobo te koboma te koloba litatoli ya lokuta te tosa tata mpe mama na yo kobanda bolenge na ngai natosaka mibeko nyonso likambo moko kaka ezangi yo teka biloko no nyonso kaba mbongo na babola boye okozwa bozwi na likolo nsima yaka landa ngai biso tozali na bozwi mingi ezali mpasi na mozwi kokota mboka na nzambe mpunda akoki koleka na lidusu ya tonga nde mpasi na mozwi akota na mboka na nzambe bongo nani akobika oyo bato bakokaka te nzambe akokaka yango ekozala mpenza wapi bokonzi yango bokonzi na nzambe ekomona na boye te mpe moto te akoloba botala yango kuna to yango oyo mpo ete yango ezali kati na bino ntango ekoya bokoluka mokolo ya mwana na moto kasi bokomona yango te ndenge mokalikali epelaka na likolo ngambo te ngambo ndenge moko na mokolo na mwana na moto kasi esengeli anyokwama mpe aboyama na bato ya lelo ezali mpasi te ete likolo na se elimwa nyonso kasi ata likomi moko na mibeko na nzambe kolongwa te basakoli mpe bakonzi basepelaki bamona oyo bino bomoni nde bamonaki te to koyoka oyo bino boyoki nde bayoki te tosala nini mibeko elobi nini botangaka nini linga nkolo nzambe na yo na motema na yo na bomoi na yo na makasi nyonso na makanisi nyonso mpe ndeko na yo lokola yo moko ya solo sala bongo okobika nani mozalani na ngai basoda wana te bongo kaisala
mokolo moko moto moko azalaki kokende na Yeliko. Miyibi bakangiye, balongoliye bilamba babetiye pe batikiye pene ya liwa. Nganga Nzambe moko aleki na nzela wana, awa amoniye aleki na mopanzi mosusu. Ndenge moko pona mosali ya tempelo, amoniye aleki mosika. Kasi mosamali ya moko akendaki mobembo na nzela wana akutiye. Tango amoniye ayokeliye mawa, apusani pene na ye. Atiye mafuta na vino na bapota, pe sima amemiye na punda kino na ndako ya bapaya, po basalisa ye. Na tango apesi mbongo na kolo ndako alobi, salisa ye malamu. Tango na kozonga na kofuta mbongo okobimisa pona ye. Nani kati na bango misatu azali mozalani ya moto babetaki? Moto o ayokelaki ye mawa. Kende sala bongo. Ha? Botika bana mike baye epai na ngai. Po bokonzi na Nzambe ezali ya bato lokola bango. Solo na lobi na bino. Oyo ayambi bokonzi na Nzambe lokola mwana mokete akokota te. Moto ayambi mwana moke ayambi ngai moko. Oyo ayambi ngai ayambi pe moto atindi ngai. Oya zali moke nde mokolo na lola. Yesu ya Nazareti azali kolekawa. Oh! Yesu! Oh! Yesu! Mwana na Dawidi, yokela ngai mawa. Nasala nini pona yo? Nalingi na mwana lisusu. Boye mona, kondima na yo ebikisi yo. Ah, namoni. Namoni lisusu. Solo namoni. Wana ezalaki Yesu kokende na Yerusalemi, bato mingi bazalaki kotuna ye alakisa bango nzela na libiki mpe ya bokonzi na Nzambe. Asali solo mosakoli. Motei, ibikisa ngai. Kolo, bikisa biso. Nzambe ku mama. Kolo, lakisa biso nzela. Bato bandimaki ye lokola mokonzi mpe motei. Mofutisi mpako na nkombo Zakayo azalaki na Yeliko, alingaki komona Yesu. Yango wana amataki likolo na nzete. Botala, wana mofutisi mpako te. Zakayo kita noki. Lelo nakozala na ndako na yo. Epai na ngai? Nani akoki kofanda epai na ye? Boyoka, nakopesa ndambo ya biloko na ngai na babola pe soki na ibaki moto moko na kozongi selemba la mine koleka oyo na zwaki. Oh!
Nandimite, mufutisi mpako azongisa, nano esalamate. Lobi kwe koti nandako elelo, po moto azali mwana ya Abraham. Mwana ya moto ya kikoluka babungi. Boyoka, toko kende Yerusalemi, maloba ya basakoli koko kusama pona mwana moto. Bapakano bako finga pe bako tiola ye, bako seka ye, bako beta pe bako bwaki la esoye, bako boma ye. Sima mikolo misato, ako sekwa. Yesu ayebaki ete akokufa mpona masumu ya bato, akei na Yerusalemi. Bato mingi basepelaki na ye, pe babengaki ye mokonzi. Makelele na lobina yo soki bakofanda nye mabanga ekobanda kokanga nesengo. Oui, malamu. Komaki ye pene na Yerusalemi, atali yango pe aleli. Soki penza, oyebaki nzela ememaka na kimia kasi lelo ebomba meli yo. Mikoleko ya banguna na yo, bako zinga yo na makasi na bango bako kwesa bitutu na yo. Pe bako bebisa yo na lopango na yo, bako bomabana na yo. Libanga moko te kotika la likona mosusu, pona tango malamu oeba kinzambe na yote. Tempelo ya Yerusalemi ekoma kilokola wenze, kasindako ya nzambe te. Banganga Nzambe bayinaki Yesu mpo bato bazalaki kobenga ye mokonzi. Bato mingi bazie lokola mokonzi na bango. Mokonzi?
mokonzi na babola miyibi pe bandumba tomona mingi baya bamimonisa bakende babosana bango bomikosa te bato mingi bazali kolanda ye pe kolinga ye pe bato bandimi ye azali mokonzi tika nayebisa bino libela soki akosala lisusu mobulu ezali bino nde nakolanda alobi solo tango ya kotelemela ye yangoyo ntango nyonso bakonzi ya banganga-nzambe na bampaka ya lingomba bazalaki koloba mpo na yezu lokumu na ye ezalaki se komata bango mpe bayinaki ye koleka na tempelo mwasi moko apesaki mbongo mibale ya bibende moke boye mpe ezali kutu ya bibende nalobi na bino mwasi mobola oyo apesi mingi koleka mpo bamosusu bapesi oyo bazali na yango posa te kasi ye na bobola na ye apesi nyonso oyo atikalaki na yango yebisa biso ozali kosala boye mpo na nini nani atindi yo ngai mpe nakotuna bino yohana azwaki ndingisa ya kobatisa epai ya nzambe to ya bato toyanola nini soki tolobi ya nzambe akoloba na biso ete mpo nini boyokaki ye te kasi soki tolobi ya bato mboka mobimba bakoboma biso mpo bayebi yohane azali mosakoli biso toyebi te nani atindaki ye ngai mpe nakoloba te na nguya ya nani nasali makambo oyo moto moko alonaki elanga na ye ya vino apesi yango na bafuteli nsima kei mobembo molai ntango ya kobuka mbuma ekoki atindi mosali epai ya bafuteli mpo ete bapesa ndambo oyo ya ye bango babeti ye bazongisi ye maboko pamba atindi mosali mosusu bafuteli babeti ye bafingi ye mpe bazongisi ye maboko pamba atindi mosali ya misato bafuteli bazokisi ye mpe babwaki ye mokolo elanga ya vino alobi nasala nini nakotinda mwana na ngai ye mpenza bakotosa ye kasi ntango akomi na elanga bafuteli balobani oyo mwana ye mpe mokitani toboma ye mpo tozwa elanga loba lisusu boye bamemi ye mosika mpe babomi ye mokolo elanga akosala nini na bafuteli na ye akoya mpo na koboma bango mpe kopesa elanga na bato mosusu makomi oyo elakisi nini libanga oyo bato bamonaki ezanga ntina yango nde esimbi ndako moto akokweya likolo na yango akobukana soki yango ekweli moto ekonika ye putulu motei toyebi olobaka mpe oteyaka solo lisusu toyebi ete oponaka-ponaka bilongi te kasi olakisaka nzela ya nzambe na solo yebisa biso tosalaka mabe ntango tofutaka mpaku na mokonzi kaisala to te kebe ezali motambu lakisa ngai talanta elongi na kombo ezali awa ya nani kaisala bopesa na kaisala oyo ya kaisala mpe na nzambe oyo ya nzambe olingi mpenza koloba nini sikoyo pasika epusani feti ya mapa oyo evimbaka te yesu atindi petelo na yohane babongisa bilei ya pasika
na sepeli kolia na bino pasika oyo yambo na kufa. Po ete na lobi, na kolia angoli susute kino tina na yangwe koko kisama na bokonzi na Nzambe. Pambola mamo kondi Nzambe na biso, yali kolona se, oyo abimisaka vino. Boka matape boka bola yango. Poete na komela lisusu vino te kino bokonzi na Nzambe koya. Pambola ma mokonzi Nzambe na biso, ya likolo na se, oya pesa ka bato mapa. Oyo nzoto na ngai na kabi po na bino. Bolia yango po bokanisa ngai. Makila ya boyokani ya sike sopani. Pona bino. Bota la moto ako kabangai, azali na ngai na mesa. Mwana na moto ako kufa ndenge Nzambe kanaki, kasi mawa na moto ako teka ye. Eko sale mate. Eko sale mate. Soki mokete. Loba kombo na ye. Mokolo kati na bino azala leki. Mokondi azala lokola mongamba. Mokolo nde nani? Oyo azali na mesa to oyo azali kosala. Boyete. Nazali mosali kati na bino. Bozala kina mpiko kati na komeka manangai. Yango na pesi bino bokonzi. Lokola tata apesa kingai. Po bolia pebo mela na mesa na bokonzi nangai. Pebo fanda na bakiti kosambisa mabota na Israel. Awa moto ateki yote. Simoni, Simoni yoka. Satana asenga kia meka bino. Akabola bino lokola moloni akabola kambuma na matiti. Na bondela kipona kondima na yo Simoni elembate. Tango kozonge pa inangai lendi saba ndeko na yo. Kolo, ngai nandimi na kende boloko na yo. Pena kufa na yo. Na lobina yo, soso ekolela te okowanga nangai mbala misato eto ebi ngai te. Tango na tinda kibino mbongo te saki te bozanga ki? Te, eloko te. Siko bome mambongo pe saki na bino. Moto azangi mbelia teka elamba po asomba yango. Po eko mama, atanga makili sanga moko na bato mabe. Pe makambo baloba kipo na ngai eko kisami. Kolo, mbelimi bale yango yo. Wane koki. Isanga ya banganga Nzambe basangani mpona koluka nzela ya koboma Yesu. Na ntango ya ngonde, Satana kotaki kati na Yudasi, moko kati na bayekoli na ye. Akei epai ya banganga Nzambe koteka Yesu. Yesu alongwe Yerusalemi, akei na ngomba ya Olive kobondela.
bobonde la poboko ya kati na komeka mate. Pona mpalata ntuku misato, Yudasi ateki Yesu. Ekoma ki Yesu pene na liwa pona masumu na bato, abondeli. Tata, soki olingi, longola kopo ya pasi oyo. Kasi mokano na ngai esale matende oyo ya yo. Bongo, anzelu moko aye mpo na kolendisa ye. Motoki na ye ekomi lokola makila. Pe etangi na mabele. Boni, bolali, bola muka. Bebo bonde la pobo kwe ya kati na kome kamate. Na bezende okabi mwana moto. Mokonzi tobi misambeli na biso. Siko otuka ngae. Otika, ekoki. Boni, boye na mbeli na nzete lokola epai na moyibi. Nazalaki mikolo nyonso na bino na tempelo bokangaki ngai te. Oyo ezali tango na bino. Pe ya nguya ya molili. Soda kangai. Basoda bamemi ye epai ya mokonzi pe bazalaki koseka ye. Kazaka ya mokonzi. Yebisa biso oyo ekoleka. Olingi kobikisa biso mokonzi? Na eloko nini? Yo kobikisa te. Namonaki moto oyo na Yesu. Mwasi nayebi ye te. Bazalaki elongo. Ezali basali na yo. Kama soki olingi. Yo zali moko na bango. Te, kai te.
moto wana azalaki penza na Yesu po azali mo Galilea. Oh longwa na yebi ete uzali koloba na ngai nini? Yesu atali Petelo. Petelo akanisi makambo Yesu alobaki na ye. Liboso soso elela okowanga na ngai mbala misato. Mokonzi, sala oyo ekoki penza na bolamu na yo kolo. Yo, olimbisaki batata na biso tango batosaki liloba na yo te. Yo, osilikelaki bango kasi obomaki bango te. Kasi mpo na bolingo pe boyokani na yo epai na bango, olimbisaki bango, limbisa ngai. Loba, nani abeti yo? Sakola, nani akobeta yo? Botika, botosa botika ye, bomema ye na likita. Telema. Banganga Nzambe bayangani babandi kotuna Yesu mituna mpo na kosambisa ye. Loba, yo ozali Mesia? Soki na lobi boko ndima ngai te. Soki na tuni bino boko ya nola ngai te. Kasi mwana na moto akovanda na loboko ya mobali ya Nzambe Tata. Yozali mwana Nzambe? Bolobi yango. Azima koki wapi? Abongina etumu. Biso nyoso awa toyoki maloba oyo alobi. Tokomema ye epai ya Pilato. Bokende. Bamemiye epai ya Pilato, moyangeli ya nkanda oyo abomisa bato mingi na ekulusu. Boye kosala nini na tongo makasi boye? Tokangi moto oyo azali kokosa bato. Apanzi biloko ya bato na wenze ya tempelo. Etumbu na ye nini? Azwa etumbu. Namoni likambo na kopesela ye etumbu te. Azali mokangami, apekisi bato bafuta mpaku. Alobi azali Mesia, mokonzi. Mokonzi? Yonde mokonzi ya Bayuda? Olobi yango. Abandaki na Galilea sikoyo ayei awa. Na Galilea? Azali moto ya Galilea? Boye, Elode akata makambo na ye. Azali naino na Yelusalemi. Mema ye na Elode.
ozali komimona nani? Bayekoli na yo nde banani? Bato mingi balobeli nga makamwisi na yo. Sala moko na mono. Mokonzi, afunda mipo azali kokosa bato. Alobi azali mokonzi. Motoyo, mokonzi. Mokonzi. Bobetaye. Makamona etali Pilato. Bozonga na ekuna. Moto oyo asali eloko te po baboma ye. Ebongi kobeta enfimbu pe kotika yakenda. Toyokanaka obimisaka mokangami moko mikolo nyonso ya pasika. Tolingi obimisa Balaba. Hey. Boma moto oyo. Bakaye nekulusu. Hey, nekulusu. Yo, naye, bobetaye. Zali kozela nini? Bakaye. Ezali Yesu. Bato banganga ki makasi baba ka Yesu nekulusu. Pilato apesi bango ndingisa ete babi misakat na boloko Balaba motomboki mpe mobomi ya bato. Bongo apesi bango Yesu po baba ka ye na ekulusu. Simoni ya Sirena. Yakao. Katawa singa. Memayam. Kende li boso. Kuna nasi.
Nasima. Nasima. Toleli pona yo mokonzi. Mela mai. Mela. Mela mokonzi. Basi ya Yerusalemi. Kolela pona ngai te. Bolela pona bino moko pe bana na bino. Soki makambo ezwi nzete ya mobesu. Ekozala boni pona koni. Nzamba salisa yo. Toko bonde la pona yo. Kende. Pesanzela, kusana. Loki. Loki. Chiko yo kende. Kusana, kiboso. Loki, kende. Loki. Kusana. Kende. Kende siko. Kende. Tata alimbisa bango. Baebite nini bazali kosala. Abikisaki bato, ami bikisa pe po azali mesia. Soki ozali solo mesia, mi bikisa pe kita. Salama kamu isi. Bakiye katikati na miyibi mibale ekokisa kibongo maloba ya basakoli ya kala. Bo
botala elamba oyo ya moto ya ndenge mosusu. Te, kokosola te, zali ya biso, kozela. Tokobeta zeke. Malkusa longi, aosala na moni. Bakomaki na ekulusu oyo azali mokonzi na Bayuda. Mibikisa yo mokonzi ya Bayuda. Ozali, Messia, Mibikisa, Mibikisa, Mpebikisa biso. Obanga nzambe te, azwiye tumu moko na biso. Nzoka, asali mabe te. Yesu kanisa ngai ntango kozonga na bokonzi na yo solo na ebisiyo lelo kozala na paladiso na ngai kobanda midi kinongonga ya misato ya mpokwa molili ekotaki na mokili mobimba. Tempelo et pasukaki na katikati. Tata. Na maboko na yo. Na zongisi molimo na ngai. Tango mokonzi ya basoda amonaki makambo oyo akumisaki Nzambe. Lokumu na Nzambe. Solo moto oyo azalaki sembo. Yosefu ya Arimateo moto na sembo pe moko na banganga Nzambe, kasi ye asepelaki na mokano na bango te. Ake epai ya Pilato kosenga nzoto ya Yesu po batia yango na kunda ya mbosabata ebanda.
limbi sabiso tolandi nzoto ya mokonzi malamu ndenge boye Maria busala noki sabate lingi kobanda Ntongo ntongo mokolo ya yenga basi bakei na lilita bamemi malasi babongisaki bakuti libanga elongwe liboso ya lilita tango bakoti bamoni nzoto ya mokonzi te Nini bozali koluka moto ya bomo ikati na bakufi azali te asekwi bokanisa nini alobaki na bino na Galilea bakokaba mwana na moto na basumuki akobaka mana ekulusu sima ya mikolo misato akosekwa Banga elongwati na lilita, tokotaki na kati, kasi tomoni nzoto ya mokonzi te. Hey! Elimwe, ndenge nini? Batomi bale babimeli biso, banzelu na kongenga, lokola moi. Balobi na biso, poni ni koluka moto ya bo moi, kati na bakufi, ezali solo. Bondi mela biso. Bondi mabiso. Tomona ki bango. Boke neko tala lilita ezali pamba. Mokonzi ezali te. Petelo, ndimela biso. Yesu abimelaki bayekoli mibale, bazongaki na kolenga epai ya bamosusu. Mokonzi asekwi solo, abimelaki Simoni. Toyebaki ye te. Kuna na nzela. Tango abuki lipa, toyekoyeba ye. Nakamwa ete akendeki Emausi. Kimia eza na bino. Bona nini kobanga? Peko umela na tembe kati na bino? Botala, makolope maboko. Ezali yangai. Bosimba pe bokoyeba. Po elima ezali na mosuni pe mokuwa te. Ezali makambo na ebisaki bino uta ebandeli. Ete nyonso komama pona ngai na mibeko na basakoli pe nzembo esengeli kokisama. Ekomama boye. Mesi akonyokwama. Sima mikolo misato akosekwa. Pe na kombo na ye. Bakote ya bikolo nyonso mbongwana pe bolimbisi ya masumu. Kobanda na Yerusalemi. Bino bozali batemwe. Na kotindela bino oyo tata alakaki. Bofanda na Yerusalemi. Kino nguye kokitela bino.
Nzamba zala na bino. Nguya epesa melingai na likolo mpe na se. Okende pai ya batu nyonso. Batisa bango na kombo ya Tata, Mwana pe Moliu Mosanto. Ola kisa bango batosa mibeko na ngai. Boyeba, nazali na bino kino suka na mokili oyo. Amen. Lilita ya mokonzi etikali pamba. Mikolo misato sima na liwa, Yesu azongi na bomoi. Azali na bomoi, alingi akota na bomoi na yo. Yesu alobi, ngai nazali lisekwa pe bomoi. Moto andimi ngai akobika, ata akufi. Pene na mibu nkoto mibale eleka uta Yezu asekwa. Azali na bomoi, pena nguya kole kabato nyoso na mokili. Bato minene ya tango ya kala bazalaki pe bazali lisusute. Mikonzi, bato na bwana pe minganga. Kasi Yezu azali na bomoi. Akokani na moto te na mokili. Akokani na moto te na mbotama na ye. Biblia elobi, abotami na ngondo Maria. Bomoi na ye ekokani na bomoi na bato te, etonda na bikamwa. Bomoi na ye ezalaki mosanto, asalaki bikamwa mpe bilembo oyo moko te akokaki. Akokani na moto te na mateya na ye. Ye apesaka bolingo, olimbisi mpe bomoi ya sika na bato bayambi ye na bomoi na bango. Epai nyonso asakolaki mateya na ye epesaki elikya, bomoi mpe bizaleli ya sika kati na bato. Akokani na moto te na liwa na ye. Mibu nkoto mibale Nzambe atindaki mwana na ye Yezu Kristo, elingi koloba, moponami na Nzambe po azala mbeka ya masumu ya bato nyonso. Akufaki mpo na yo. Akokani na moto te na lisekwa na ye. Sima ya mikolo misato likamwisi esalami, Yesu alongi liwa. Azongi na bomoi. Mbotama, bomoi, kufa, pe lisekwa na ye ezali mpenza kotalisa ete Yesu azali solo mwana na Nzambe. Mubikisi na bato nyonso. Azali na bomoi lelo, asepeli akota kati na bomoi na yo, alimbisa masumu na yo, pe apesa yo nguya ya bomoi malamu. Alobi, boye pai na ngai bino bato bolembi na mikumba na kopemisa bino. Ngai nazali nzela solo pe bomoi. Moko te akoki kokome pai na Tata soki na nzela na ngai te. Biblia elobi, banso basali masumu pe bazangi nkembo na Nzambe. Ifuta ya masumu ezali liwa, ikaboyo fele Nzambe apesaka bomoi ya seko lisanga na Yesu Mokonzi. Liwa na ye ezalaki etumbu po na masumu na yo. Atelemi sikoyo po akota na bomoi na yo. Natelemi na ekuke nazali kobeta. Soki nani ayoki mongongo na ngai pe afungoli na kokota. Po na koyeba bolingo na bolimbisi na ye, pe ozwa bomoi ya seko, esengeli ondima Yesu lokola mbeka Nzambe andimi po na masumu na yo. Na nzela ya kondima, bengisa ye na bomoi na yo. Soki ezali bongo mposa ya motema na yo, yamba ye na bomoi na yo.
okoki kobondela boye, yoka nano libondeli yango. Kolo Yesu, nazali na mposa na yo. Natondi yo mpo okufelaki ngai. Nafungoli motema na ngai, nayambi yo lokola nkolo mpe mobikisi na ngai. Kamba bomoi na ngai ndenge yo olingi nazala. Amen. Soki losambo oyo esepelisi yo, okoki kosala yango sikoyo esika ozali liboso ya Nzambe. Bondela sima na ngai. Nkolo Yesu, nazali na mposa na yo. Natondi yo mpo okufelaki ngai. Nafungoli motema na ngai. Nayambi yo lokola nkolo pe mobikisi na ngai. Kamba bomoi na ngai. Ndenge yo olingi nazala. Amen. Awa oyambi nkolo Yesu na bomoi na yo, yeba malamu ete akoti ya solo na bomoi na yo, po ete alakaki yango. Yeba mpe ete masumu na yo elimbisami, okomi mwana ya Nzambe pe ozwi bomoi ya seko. Soki ozali na mposa ya koyeba bomoi ya mingi oyo Yesu alakaki, sololaka na ye mikolo nyonso na losambo. Okoyeba mabongisi na ye malamu mpo na yo kati na Biblia. Zalaka lisanga na bandimi mosusu. Tuetiaka elikia na yo kati na bilaka ya Nzambe. Na kotika yo te pe na kobosa na yo soki mokete. Boye ba ete ngai na kozala na bino elongo kino suka ya mokili.